Bonsoir. Bonsoir. Ekolo na libaku. Épisode ya sika, conseil gratuit. Soki obelaka panzi, zwa kiti na yo, bima libanda. Soki okosubaka na koseka, luka cache-couche. Bato balobi ekolo na libaku fani bomonanaki te. Toza na studio, tobanda préparer générique Fabregas, tokoti siko chambre salon po toprépare nzembo. Mais na album na biso tobwaka bato mabanga te, bino nyonso tobwaka bino badiamant, baor, bacuivre, bacobalt, baargent. Libaku. Soki osuba na koseka, luka cache-couche. Bachinois, bachinois baza mayele, basali telefone, batie biloko ebele na kati, batie radio na kati, batie télévision, batie montre, ele etikali batie na biso congélateur po tomelaka mai ya malili na telefone. Libaku. Ekolo. Soki bana koseka, luka cache-couche. Bachinois, bachinois baza mayele, basali WC ya répondeur. WC wana baboyi bakotaka te, boya bachinois akoti na motu makasi, premier coup de gaz neya WC lobi na ye: "Votre caca ne peut pas sortir ici." Deuxième coup de gaz neya, elobele na kichinois. Troisième coup de gaz neya, elobele siko na lingala: "Zongisa mofuku wange kobimela wana, zongisa yango." Libaku. Ekolo. Soki bana koseka, luka cache-couche. Mbote mingi na bino baye bonso bozwi libaku ya kolanda biso katika ntango e kati information ya biso ekota lingala na mokolo na lelo. Efuma biso ekota lingala epesami na ngai ekolo na papa Libaku. Papa Libaku, maloba na mboka wayo. Tokoyebisa bino bongo ntango nyonso, mikolo mambula ekobetaka ntango nyonso, bayeke bazali kozwa nzela te ya kobima mpe ya kokende ya bango mosala. Bongo lotema bolingo bwa ye asili koloba ete moto nyonso lopango ma ye etondaka mai akende kokomisa nkombo na komini oyo ye afandi. Bongo mokolo ya poso bakopesa bino babwato. Solo solo nakoyebisa bino, balobi ete soki ozwi mokumba na yo, bokola mwana na yo. Lelo na komini ya Makala, tolamuka na ntongo, tomboki babwaki mwana moko ya mpuku. Tokoyebisa bino kati ka basango ba biso ba makolo ma lelo, bana bazalaki komitungisama mingi mpo ya kosakana bongo okati ya fikine. Mbala oyo bachinois baye na bajeux ebele ebele mpo ya bana kosakana, ndakisa lokola nzango, kede mpe kukule. Solo solo nakoyebisa bino, ndeko moko akendaki bongo kozwa kisi ya bale. Ntango akendaki kobeta bale na poto, nzoka mindele bakosaki ye, bapesaki ye kisi ya bitumba. Na kobeta bale wana, na 45 minutes apasoli 74 ballon, babimisi ye. Mpo na kosukisa, tokosukisa bino bongo na motuna oyo. Motuna na biso ezali boye: bato balobaka o motema eza sanduku, bongo bafoie, bapoumon, barognons ezalaka nini? Ezalaka nini? Bato balingi kobenga biso, benga biso na nimero oyo: 089 82 92 225, 089 82 92 225. Merci beaucoup, Apétant, pour les écolos Nalibakou. Merci. Te, boregretter te.